Bonjour, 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 bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne autre m'a dit qui n'a donné kanono tete la Kema Fumbe. Bienvenue na ba Oyangayi, bienvenue na ba nouveau abonné. Ici c'est la famille, sentez-vous à l'aise. Un grand coucou na ba abonné nyoso yakala. Vraiment comme j'ai l'habitude de dire que sans vous, je ne suis pas la championne. Et là, je profite de l'occasion de saluer ma sponsor officiel de Kina TV, mon vieux Benzo, la 4x4, Mutuka Talo Yangoana, Maman Prosper, rendez-vous chez les milliardaires, 6 fois maman. Et là, je vois encore Madame Karodi, maman sociale. Ya lobi ye akopikola ba akopikola ye apika pende ya yena les angles na ye kinoliwa donc 40 ans to ko fêter yango ça va linda ça va noircir ba toto ya Congo boyo kalisolo moninga ya tango ya pasi kasi na tango ya bisengo te na lobi papa na ndenge nini ebi oui la championne moninga na tango ya pasi kaka azalaka wana kaka encourageaka yo ekosimba lisolo na ngeza boya ya naza na mboka oyo nazangaki mukanda pende komi pasi surtout na tango ya président na biso oloba nini ye moko deja azoloba kino bozonga mboka avant wana deja si nazwaki nini na ngai baboyelaki ngai donc option natikalaki nango kaka ya koluka mwasi na bala po na meka ko régulariser makambo nanga ya mikanda boboti ba déclarer ndezalaka kaka nazalaki na camarade nanga moko ya yaki poto na baneti ba 3-4 ans liboso na ngai ye azalaki deja na mwasi bafandaki baboti mwana moko fi na ye wana mwasi na ye wana azalaki deja na mwana moko do bakomi na bana mibale bando fanda na mwa studio na bango donc vie bande ko kende malamu ngai na ye mukanda te yesu azo yebisanga te o mondenge za na situation na yo ifoka ko tia mutu mwasi nyonso to azale longi mabendenge nini yo lati sa ka chasser donc o kotika esprit po zangi mukanda tozo tambwa na ba café tozo kena ba discothèque o mona la mso kuta na mundiro moko tala munini ozo bina na la champion na libo kuta ko mate o mona yesu ko kamara na nga o leka mona forcer donc ekoma ineti mwa ko chula basero ya mikolo balinga ko bimana ba jeune wana donc bazoko utiliser o kaka donc comment il quoi compléter na ser na moko boy penda donc yo solo la kaka so ka monyo za bien donc ko libérer na yo donc ko presso mukanda abitala kana ko koma komi ko banga obundi yo moko yela ba poto banzela makolo lisusu mukande zo boya na ndeni donc ko kende ko tsa mutu pa ba ser wana et tout mais ozo mona kaka te bazako utiliser o kaka pona ba posa na ba abi mkomona kenda na banlier akenda na banlier topesa ye kombo topesa kombo ya papi lo bana kenda na banlier ko kende kotala oncle na ngai na komi kuna ifale na kende kosomba mai mwasi na ya lobi ke no ya papi edenga na kosomba mai poka parce que mai esili na ndako nde na kitaki na kei kosomba mai na moni fi moko wana azalaki na loba donc 2 personnes bazalaki kati na ngai ye azalaki na loba neti liboso ale bato mibale na sima ya fi wana lenga na ye neti 4 personnes na kesi poto kende kofuta asali biloko tanga kofuta boya tali na kati ya sac donc azalaki na mbongo te ado na changeaki sac abibino mo boye bibasi donc par erreur kaka abimaki na sac oyo ezalaki liboso mais tanga abimaki a déplaçaki porte-monnaie donc il fallait ça na classer sous biloko asala ni azongisa biloko wana nyonso la championne total esalaki 85 point quelques centimes euros, presque 86 euros. Alors, bien Bimina s'est présentée. Vraiment, mais j'ai trouvé la fille, elle était d'abord jolie, elle était belle. Donc, j'ai trouvé qu'elle était na fouta. Azaki na moi, mon connect, j'avais 3 ans, moi, les sacolas. Avec que non, je peux payer. Oh, merci, c'est gentil, mais tu me passes ton numéro, je vais payer, je vais rembourser. C'est pas gratuit, c'est juste que j'avais oublié ma carte et tout. Non, c'est pas un problème. Non, insisté, wana, a poussé, kadi, bakeipe, donc il a fait à côté de l'eau qu'on a voiture et tout. Papa, ça n'y a numéro et un téléphone. Tant on a commis, mon bal n'est pas commis, a PC, merci, non. Vraiment, il faut la faute à bon, on a eu, mon bal a le non.
Vraiment, tu es gentil, merci. Mais, na éviter ou quelque part, c'est juste ta façon, ma façon de te remercier. Si c'est pour ça, non. Mais si tu peux accepter que n'a invité ou quelque part pour aller manger, donc pour que tu aies l'occasion de me remercier, d'accord, c'est pas grave, je peux t'inviter quelque part. Moi, ça c'est que vraiment, tu es trop gentil, trop vraiment, tu es mon héros, voilà. Ah, mon héros. Bonsoir, mon héros, ça va, ça va. Donc, on a testé, on a yado benga kaka. Ah, bengaye, mon héros, mon héros, mon héros. Bakei, Kouya, na restaurant et tout, Amérique au solo là, la fille peut apprécier vinae, apprécier explication à vinae, et tout, qui est dans mon bal nae, aza, ma fandaki, mon bal à Kendaki, Canada, Kosala, donc, mon bal à Tanga, Pende Bakla Salikolo, mon bal à Sengaki, moi, si so bakoyo ko déménager, moi, ça va être un problème, te me yo kende ko bon sa makambo et tout, mon bal à komi kuna na Canada, donc à Salinini, à Zui, na ye moi c'est mon sous, donc mon bal à Zaki Mundele, moi na Zaki Meti, à Zui na ye moi c'est mon sous, donc il y a une des histoires, tu me vois, celle avec l'enfant, donc c'était comme ça, mon bal à Kende ko ça là, pour que tu Rolando na Sima, mais malheureusement, et aboutir dans l'autre côté, lui il fait sa vie là-bas, et puis voilà, moi je suis resté et tout. D'atouni pe mon bal qui non, papi toi, parle-moi aussi un peu de toi et toi, avec non, de Naza Waboye, Naza célibataire et tout, na botate, na balate, je suis là, naza na recherche, moi c'est oyo na moni, donc on va se faire ça monter mon ngai, na osani, na kulukai, na bala, bisolo kaka, pasali nini, oh no, se rolinga, na invité yo parce que un garçon papi, nan oncle na bango, bazalaki na retrait de deuil, moi c'est oncle na bango, papa bango kufa qu'il fallait pas panza matanga et tout, est-ce rolinga na invité yo ya quand même, mon la retrait de deuil à il y a moi ça on a biso ya on na lela qui avait un problème avec plaisir la fille sous baye à côté na papi na retrait de deuil ba solo li ko bina et tout donc non na teli to ite mais je vais te présenter chez mon oncle. Ah mon oncle, bonjour non, elle c'est Ruth. Ah d'accord, Ruth a chanté donc à la qui c'est na bateau ouais oh ba iba qui tout et toi la qui c'est tout ndesikoyo ba fandi wana. En fait, comme nous aussi là, il fallait qu'il y ait des poids qui moana et pas y a maman na bango donc il fallait qu'il y ait des membres erwana vraiment qu'on a osé là, moi ils attendaient à accompagner, à bien vraiment là comme on a bassan donc à tirer toi, papi a tiré la fille toi, la fille a le but que non c'est pas un problème, vraiment je te trouve sympa, je t'appelle mon héros donc avec toi je suis à l'aise, dans ton autres solo là je me sens vraiment, je sais pas mais je me retrouve donc voilà un peu, je vais te répondre. Hein, je vais te répondre, donc, mais il faut être quand même, si moi ça a serré déjà qui est non, tu as au moins 40% de chances déjà que je t'accepte. Pourquoi? Tu es sympa, donc vraiment, là pour répondre, je crois que ça sera favorablement, mais je vais te répondre. Si la fille, elle pour répondre papi, bakoma kobima, papi a dit, nous n'avons naza waboe, naza, na situation avant nanu ayebisa ye nanu makambo situation ya mukanda moi ça tout nié abi je sais pas c'est comme si naza na dette morale dis-moi un peu qu'est-ce que je peux faire pour te remercier voilà la fille a demandé à papi qu'est-ce que je peux faire pour te remercier papi na ndenge ka ya G abi mama la championne ezali donc na ndenge ya G ndeko ebima na munoko na nga na yebite abi ka keno fait de sorte que naza la règle na makambo mikanda awa na mbokoyo la fille donc d'accord c'est pas un problème la Monica moi si papa la Monica moi si asali nini akoti na ordinateur abandi kotala ndenge nini basala ka pona okende ko boy tout et tout donc il fallait tout kende osala likambo wana na mairie donc abila championne abi na éviter mais na Monica nzambe ndabiki non moi nango nyoka mimi ko kenda ko bimaka na basa ba mikolo pona okende ka ko satisfaire bango ale ba comme neti ko utiliser yo et tout donc nzambe kaka mwana mwasi wana alobani otakota bandi kotala ko se renseigner sur internet ndenge nini vraiment la championne na kanga monoko na ngai pourquoi parce que na pota ngo pe to yeto moni ndenge nini to ko sala nini to zo conseil pas bateau tant vous avez un problème ya pas ndenge wana ezali kambuto ke ko beta ni oncle na ngani mwasi na ye ni nini na kanga ki monoko penza
akanga monoko lokola pe oncle pas avec na moi esika vraiment mikolo na komeka kofanda kuna na ofanda kuna na osala nini nazo kembisa bolingo na ngai vraiment tokenda kosala mariage na mairie ba mikanda o esingamaki fallait sala nini côté na ngai na bombisaki donc ye la fille topesa la fille kombo ya nani patience abimisi ba mikanda oyo esengaki asungi ye papi alazi susu témoin kaka côté na ye asengaki eza te ke oyo fona mona famille te oyo amonaki wana déjà ekoki abiki non loko olingi toza ezala secret neti biso entre biso c'est pas un problème tosala ngo donc papi abalani na patience abalani noko na yebi te camarade na ye wana oyo ande kuyebisa ke non force ayebi te nde sikota makambo esili andi kobima pe loko amasi na mobali patience a dit que non ngai vraiment je préfère kofanda awa soki peut-être makambo efandi esimbi ndo kosala nini tokoki kokende soko olingi na grande ville mobali abi non nde namoni nanga mpe awa boeza nango vraiment ezoderange te tokokende biso kofanda awa nde sikoyo alingaka asala camarade naye wana surprise kino nazwi mwasi abi yebisanga na mwasi anga azani abi te yo omona ye kaka mokolo na boya na ye camarade na ye soki ande kosatandre le mosusu mwasi moko boya mama mobimba eto ebi nazwi mwasi andimi kopesanga mokanda donc andimi na ye se situation na ngai donc aza vraiment d'accord andimi aye yaka na ye tomona ye mwasi akondima situation na yo mpenza na ndimi teke bajene fozalaka bamama mibimba oyo donc asali ete atolanga abi problème te abi la championna patience epe mwasi kitoko wana esika kokakola ete donc ba otali taille oyo da leki adadorine kiama na France o bente kaka ndeni donc otali penda taille pendo bikete zambe merci otali beauté moi c'est camarade nazo zela papi aya na mwasi kwana kele nso mama mobimba ba sere oyo balembi vie etu ba betaka ngingo abila championnat mwasi na ngai patience aleki no mwasi camarade na kitoko na musika. Elle est intelligente, donc elle a moi sur la tangi, donc elle est qui est donc na musika malgré beauté à moi ces ans dépendent de la mobile mais pour le bana physique beauté là sur tali ou préférer patience qui moi sa camarade na ngai. Allez, par contre to fongoli porte papier à côté na patience. Moninga na zotala kwa yake leo susu mutamisa tazoya. Putain, tu vas la biso mi bali. Oh, moninga ekoti ndeni ça va mpaya na ona lubaki yeyo patience oyo meilleur ami na ngai mwasi na ye na bana bango mibale tu loko bazena bango pe na ndako munene te donc tofandi penda tozotala boya be moni penda moninga na ngai atikani andima te kena kokaka koyimisa bora bongo na situation na komaki nango mokanda te eloko moko te nini te atikani nde sikoyo atuni ngai asalika neti signal yaka tokende a déplacer entre nous yeux wapi na vitrine obente wapi na je na vitrine fi wana ilongi nezo mona nkaya babula abandi ko sa nini abandi ko dénigrer mwasi na ngai ndenga na tuni na biyo yebiye est-ce que yo bi patience ngana mona poto akale poto sali na ekaka me bakoleka 50 yaki nde libosoka ngana epoto lelo te yendo epoto lelo ko ikosutukela fi wana afanda ka wapi kasi na yebi kaka master so liyo umela na vie yete et pourtant la championne tonga zena problème mikanda ko yebisanga na kende na ba mama koko po ba pesa ngata mikanda mais moi na moto okuta tikali ko yeba ete mais akomi ko intercaler faux chéri faux petit mbase mibale bele mboko ya poto soko komi fo banga makambo oyo monani kaka osanga mwasa bato te faut kebo ya kokufa pamba sa yeba ke ngai na pasase sito bala na kina biso pona régulariser makambo na ngai ya mikanda moi pe na yebise exacte pona monika wawa makambo esa malamu te bafandi pe basololi basilisi ale tango bakei camarade ya papier abandi recherche likola patience abandi kosala recherche asali recherche akutaki na ye pe eloko moko te eza kaka balobaki mais yo za moninga na ngai soko yebe eloko moko na fio na olingana ba fo yebisa nga ote ngana oyebisa ote de père ke balobaki banani balobaki
la championne le lot tozolo bangana camarade na ngai to kabwana pourquoi parce que j'ai compris que azaka moninga na tango passe nazala na passe pona lelaka na nesika ofanda te batikelinga mwa salon ya lidenga na tikalaka na position wana alinga na tikalaka na position wana tant on a présenter que non moi si na zui yeyo et tout asepela te donc a moni ke nga peut-être vie ezobonga nazo za mukanda ndenge na tikalaka na position wana ya ona lobi camarade atangwa passe mais atanga bisengo aboyi ke vie na ngeza la ya ko changer aboyi vie na ngesa na nini ebonga muki mais tant to sala ki mariage quand même na moi si na ngai na patience na bengisaki ayaki quand même ozomona ke mutazana esengo te apa wana pe na yoki mingi na nzela baninga ndazokende koloba azoloba na surtout kendi mwasi na vi na ngana na bimana mwasi kitoko ndenge wana tenga nazaleka mobali ya mama mibimba na lobi mana bakoko yango wana depuis na koma na patience donc ya se retira na baninga nyonso na ko se retirer te ndenge nini mutu azomona na penza bo alingi na yebo mengo note alingi bonheur note ayebi ke na problème ya mikanda apa problème ya mikanda ngane to ndo usala chasse à l'homme chasse à ba femme na ba disco basi ba congolais mindele yemoka yebi yando ba master izali kama utala tate chaka kama mutu. Moi je m'attendais à encourager ngata te que non lokola ko to vivre chéri boy chaka kama mutu te donc à s'imposer oh to baza basi moko baza basa bato akoyi ko bomisa yo boye baloba ki kutu il faut stala malamu po il paraît que non ko pe bande ko bimana ye akufa na sida abila champion na babilo moko ko oyo sepela na ngote ya bien te na bina bité eza na baninga mususu baninga kana tango pasi balinga koza na position moko ya mawa tanga moni position ne comme ko changer a telemi pas ça nini à s'imposer oui c'est comme ça ils ont baninga musu balinga baza na temps na pasi baninga ba souffrir baninga baza na instable wana ndo moninga malamu mais tant moninga bali moninga vi musala moninga comme ko s'intégrer là musu ko linga te pourquoi mona ke non bokokani. Donc vraiment ça là qui peut ozaki na nini décision malamu ko ya ko s'éloigner na ye moto alingi bonheur na ote alingi esengo na ote alinga malheur na alinga position na ya ko lilalela pourquoi ko tikala na ye mbombe watoto akomona lingi bino mingi nzambe asonga biso tozala na bantourage ya malamu ezala moninga oke lelo ato mati ayo ke yo jalousie te asali acclamer que non na yebi moninga na nga uta musika soka komi sika wana to betele maboko mais ezala teta moninga komi bongo nde yo bimisi soa mbama batoto akomona lingi bino ya mingi bo s'abonner bo partager to kotani mbala sima na masolo ya kafu c'était la vôtre la championne autre m'a dit Bikina donné canon notre la Kema Fumbe en direct de la Suède. Bye bye.